Zomona mwana 10 ans ya mwasi na mobali bazo sal sangisa nzoto et puis baza à l'aise. Garçon abita ni solo abi bokungu kandi nazala mwasi na ndako. To sana bisana mwasi to sana biso mwana biso mbala na muki. Abi papa bokata bosanyana. Mwana bébé non en tout cas le comment pesa ka mystique. Mwana bébé ya 6 mois. Maman na yezwa simbi mwana te bote. Babi awande danse loke. Alenga nzoto. Tete. Voilà, bonjour, bonsoir, abonné à Bilengi officiel TV, chaîne Oyo. Ya mwana mongo magibu kwa sala kuna kopesa bino ba conseil na merci aussi vraiment musique on a abonné na ngai. Merci beaucoup na confiance, merci beaucoup na fidélité, merci beaucoup toujours ndenge boza ko continuer toujours ko s'abonner et puis bozo zo attend vraiment ya kolanda nga pe na bokebi nyonso toujours on a kapona kolobla kaka makambo etali ba sujet ya vie ba makambo belebele makambo etali makambo mingi za makambo ya mbétologie to peut-être suma solo ya mbétologie parce que on est muté simbi vraiment makambo nyonso awa na se ya moi oyo. Voilà le to ngaka petolo bela bino pona comportement ya bandeko ya passé. Ba senga binanga magi mekano kolobela na sujet oyo parce que ba toazenga soko bazo koka soko comprendre ngo bien pété ni ba basi ba komi lelo eza mwana mkeza mukolo ba toaze ba na système. Merci beaucoup na metiti ma Montréal toujours na sima ya caméra yimto sa ke na bima mbenzoro boye voilà ba mwana mongo aza toujours kotambola mais aza toujours kaka koya kaka monene na comprendre na sala régime tuna sani bato ona zo ya monene na osote na comprendre pete mais kimia nzambe ka moto et sala ke na za toujours en bonne santé. Lelo tonto bila sujet oyo bato bazo pesanga ba sujet na bango babi bazo comprendre na tangu ya kala bana miki bande ko banga mibali so mona mwana muki pour apusa na pamba bala zo banga. Aujourd'hui, le lobana lelo tozomona ke bana lelo bazobanga mibalité. En fait, na sens que non. Comme on a moins 11 ans déjà, banda kolinga mibali, moi moka 12 ans déjà, assis à baby parce que ça va vidéo est belé, to ko tchan ana YouTube test no YouTube a ko bloquer chaîne. Tout ça va vidéo bana ba 5 ans. Donc, des 5 ans, si ozo matali kolo. Ozomona moins 10 ans, ya mwasi na mobali bazo sal sangisa nzoto et puis baza à l'aise. Lelo bato baso ba ke non ou suite ya ba novelas suite ya ba surtout bato bazo akize suite toujours ba novelas to lo ba ke non lelo pe ba vitesse comme makasi vitesse Android lelo mwana ko kota na YouTube akokota na site mo o makamoko yena na monate onzona lobana ya mike bazoza lisusu na Kishasa oto benga bango ba ujana tebekeza bana mike ba joueur o bazako o baza mike bazako s'entraîner ne benga bango ba ujana mais ba ujana lelo komi bana biso ya mike basi andako bakomo bima na mibali moko pas possible bana mike bakomo samaka moko o mikolo bazoko bakosala yango te. Donc et puis ne ko ça analyse à monique et comme de génération en génération bana miki bazolinga batata mikolo ba mama mikolo bazolinga bana miki eza na fin du monde te eza na fin du monde te ngana ba ke eza ba parents mususu soki bana si ba pusani il faut que ça la que fort kolongolaka mwana na chambre ya ba parents. Parce que nous sommes les parents qui sont être humain. Nous sommes les novelas. C'est que tout le temps, papa et maman, ça va faire na bona mbeto mwana zawana
Mwana ko aussi 2 ans ou sango devant moi. Ou sango devant moi. Ngana garçon habita ni solo abi bokungu. Kandi nazala mwasi na ndako. To sana bisana mwasi to sana biso mwana biso mbala na muki. Abi biso abi papa bokata bosanyana. Bokata. Sikoyo mwana la muki mwana zana 3 ans. Abina bango bakata mwana opelinga fa donc bakata. Bango sikoyo batane bosaki ni abi siko to na choite to tika to tala to ngolo ka mo to bondele. En fait ils ont ba âge mo bana bazaka trop éveillé. Ils ont ba âge mususu mwana holinga te ki ma mususu bo sala wana e amona ngo. Connaître mwana 3 ans bongo. Du fait que ceux qui azo mwana ngo chaque fois on mwana mo 3 ans azo matele mwana batu ya 6 ans o yebine makambo. Ma vidéo est tellement belle et puis ça biso penza passe biso ba parents il faut tout veiller vraiment l'éducation en bana il faut vraiment tout veiller l'éducation en bana les autres condamner car ba novelas non novelas il faut que yeba ton nini ya kosama kama na docteur boza na bana niki il faut qu'on se gérer et au moins na zéro lala ce qui est que moi dans la chambre n'est mon beaucoup quand bien la chambre c'est normal mais moi dans la chambre n'a été vous avez la chambre moi qu'on air nyon subino vous avez parce que moi na wana tant okende ko capteur pas voisin kuna makambo yindi au moins na afio maybe est exact parce qu'en fait bango ba mona honnête kaka bo ça ba g il peut être moi moi c'est pas on ka ça nene ba g parce que moi je me demande comment mon beau un parent aux en moi on a 3 ans 4 ans 5 ans moi na à l'alité bino bo ça na nyonso devant moi asa mwana mukolo ko tazana soki mukolo ko to mukolo avandi wana bino bo sala wana okomona yepe okomana posa bongo siko mwana muki uzomona ba vidéo ils ont circulé mwana bébé ah non en tout cas le comment pesa comme mystique mwana bébé il y a 6 mois maman na yazo simbi mwana temo bote ngai bosé mon pone on est qu'on a iba ça dans mon embarrassement non donc deux fois ils a mara muso mona aussi quand mais ça fait mal parce que yo oromeka ngobongo ndenge nini on se dit est-ce que parents faut tester mon bon non moi ça botam bien oye ba katon yemo ko kola isika on okendo bima c'est normal lelo on attend akala biso ne toza boyko hein tonto bando linga sika pour que nous va attendre sur la terrasse mon boy et au moins net ni coller tout à la net ba oboma yo bon pourquoi hôtel mama les bando bangisa umona kana zika batho ba le kana ba mono ozo bango mona bo mono ka côté na ba ko ken mais bana lelo babanga kana somo hotel te bana somo ba bar te kende na bar lelo mona ka ba mineur na ba mineur kende na bar lelo umona ba mineur na ba mineur ba ujana bango na baza partout oyo bata ba soda ujana oso ba hotel wapi mais ba ujana suka ba na mabe o so biki o na ke kapela o mona bana wana mwana sana telefone shako le papa na ye mwana aza azota mon téléphone il y a $400 il est kata salaire papa na fonctionnaire parents quel que soit passe naï quel que soit difficulté naï akoko lingate ke mwana za nda kuni a matériel na zolo mwana la libanda azo ya l'aise biso za so la libanda moi je me rappelle une fois wana bano linga sika penza première fois manga ambiance donc na fête comme air traditif moi zo ngeza été depuis na zonga pana biso pona kota na lupango na zonga na nganda ko bien pona kota na lupango na vandi libanda lokwa mutu mo babenganye na ndako mais na bimaki na kokota te mais lelo bano bakomi alali ndako te aye azo commander les parents na ye a commander les parents na ye aye pe otia botikanga kuna
kozanga ya baparent ekomisa parent faible te devant mwana omoni bana lelo ebele bazobeba parent otalaka nasala na ngai eloko te ye moto asalaka nyonso ye moto asalaka nyonso ye moto abota comme ye asalaka nyonso ye moto abota qu'on se le dise comment papa boti mwana mama boti mwana yo même soki oza pauvre eza bato mosusu na pauvreté na bango baedike bana bango bien eza bato mosusu na kozanga na bango na difficulté na bango mama oteka mapa papa fonctionne ba malongi eza te batangisi bana bien baedike bana bien lelo bana bakomi bato mais lelo na temps na biso oyo parent azokoka kokwase mwana te azokoka kokwase mwana te mwana azobanga parent te donc parent aza na valeur te yaya parent aza na mbongo te azaka papa mpona bato bazanga baparent te bato baza na posa baparent bazolela motema mpasi papa aza te mama aza te moni misien oyo ayembaka orphelin ya pamba papa aza te nena kosalisa nga eloko apasi na yo kaka azalaki orphelin bazwaki na bawenza bazandu wana wi mais abandaka kokonsole baorphelin mais ntango azwaki anzela poto azalaki orphelin te atisudole baninga baorphelin atika bango kaka bongo nzembo ekatanaka na orphelin ya pamba ti lelo continuité ezalaka te donc baparent il faut kokontrolaka bana bakomi kobeba partout eza na age oyo bakopesa mwana telefone te eza na age surtout bana basi et puis eza na bana mibali misusu bazobebisaka bana basi mama oboti mwana mwasi kitoko tout le temps kana jeune mo boyo mona ozoyeba ete mwana déjà ataka mwana misapi malembe ataka mwana misapi surtout na mapanga kofutela au voir même na ma famille il faut kolandela bana malamu bana ebe bazobeba avant l'âge miso to bazokufa koto parce que mwana moke so déjà bazotiatie bamisapi ya mwasi bainfection banini ntango parent koya koyeba yango mama ntango ozosukola mwana yo mama ntango ozosukola mwana yo il faut okontrolaka mwana bien surtout mwana mwasi il faut okontrolaka mwana oyebi ke mwana aza bien so bando touche mwana oyebaki même ata mwana 5 mois même ata mwana ya 6 ans ata mwana 4 ans 2 ans soki mwana mwasi bando touche mama fo oyeba parce que ntango osukolaka mwana yo ndenge osimba bapartie intime oyebaki mwana na nga bazotouche ye oza mwana ozokola mikolo minene mwana moke pourquoi olatisa bongo biloko ya mikuse parce que bana mibala lelo oyo bazokipe susu age bana tazomonaka mwana azokola musuni mwana azokola et puis bakoka koabise na mwana yo so baviole mwana esaka pasi oboti mwana akomi ujana so oseza ebeti yana azali na kapela soutien te kaleson te apres na poko azongi na ndako mpe akoti mpe kokokoko mpe bofungoleli porte akoti mpe alali na ntango mpe kosala eti opesa elipa non arrêtez un peu à encourager les parents bo arrêter kodorloter bana badorlota mwana te bagataka mwana te kogate mwana eza kotangisa ye c'est l'éducation so olobi ke ogate mwana na telefone ogate mwana elamba ogate mwana mbongo wana mpena zero gate mwana atanga classe wana ekoya na nsima ogate mwana ngokende classe te tala nde bana bako bakuna na bandako les parents oboti mwana mobali mwana esika akenda koyebaka te mwana asa koyebaka te yango bakomobetaka bino omona tata vandeka bole banzala na ye bakuna baye bakotele frappe ok mwana na yo asa koma na ye koluna tozala faible devant bana te mwana mobali mwana mwasi il faut toujours l'éduquer il faut vraiment l'éduquer pour makambe komi bana miki bakomosimba kisi tene bakosimisa bana bakisi bana bakomosa bapacte makila mwana 12 ans mwana 13 bakosa bapacte makila bakosasa makila bona bolingo bazomonaka na batv bazokaka partout tokende wapi kala toyebaka kala ntango tokola toyeba na bakartier omona so omoni ya Mireille wana yeba mobali ne Jean Kami tomona ye eyebana bana ya Mireille na Jean oh ya Fifi na Thomas eyebana mais lelo eyebana susu te eyebana susu te
et ba na société et ba na société pour nini ba to ko pesa position te ba to kleza ba vandi ba 20 ans to mo ba couple sous ton to quoi biso ba mi ki ba za ka mo tombali to koli baba ni ka te biso to ndo bota ba pe baba ni ka te ba sala kaka mais ba ta bon net pardon wa ba to ka to boye ba pe comme ma bé en fait ngana lo baka ki non na kala au moins moi si ba ze ba des bases na so amoni ya Caroline ba bi ki ya mambweni des bases mais lelo ba des bases ba kinda wapi ils ont au sujet les sous au pena il faut na yambela ngo bato na plateau na ko yambela ngo vraiment sujet o na tiki bino vraiment sujet o lelo basi mi ben na bon ba yeba na souci par rapport à nenga kanenga za que non moi si boy ba yebi mbane boy fi boy ba yebi mbane boy lelo izala souci eza sujet oyo to ko loba na émission ko ya na ko yambela bino na ko yambela bino invité mon en tout cas non yambela bino invité moko na loba kombo na été donc bo s'abonner massivement bo s'abonner à Liboki parce que ils a scandale donc on a passé nos cas une semaine bo s'abonner en cascade pour inviter on a non préparé mission na yi tout décortiquer ma réunion et ça bien en tout cas merci beaucoup pour aller vraiment tout ce qui vraiment aux amateurs yoka merci beaucoup Montréal médecine tima toujours na pointe toujours na sima ya caméra babi tala kaka soki tene mo boulot magi ko mona mongo de l'excellence nzambi kambona moto kaki paka kokolo o kapenza kara likolo ya kara oyebwe bilengo officiel na zawana okinde kuna boy Nzambe biso nzamba osakani tokanaki merci beaucoup Metintima merci beaucoup apprécier la patronne à moi c'est Nzambe m'a beaucoup bon corps de Switzerland merci beaucoup à mama Kimia motema ya papa Kimia mon tout à babina kacha Belgique babi mama Kimia officiel TV donc tout ça toujours voilà. Merci beaucoup Naye Moko. Yasmine Sako la patronne. Bobby, tout ça, ça bien. Merci beaucoup, merci pour aller là. Tout ce qui a. Merci. Bobby, Awande, danse loke. Alinga nzoto keke